Bayebi ata makambo te, bayambi ye. Ndeko, bonjour. Bonjour papa. Ah, toza wapi précisément? Toza toujours vraiment na troisième rue. Ah, tozalaki awa na mpani na camion ya 207, ngai mendo amema yango. Yo chauffeur ya 207? Ah, ngai chauffeur ya 207. Nazalaki na panne ya transmission, nazwi mpe triangle na tie na nsima. Ah, ye awuti kuna na ngambu na bandi wana mosusu, atuti voiture, asaute bordure, aye ti aye kotuta ngai yango nakomi awa. Papa, zela toke malembe. Donc jeep oyo tozomona oyo azalaki na sens ya aller ya non na retour. Azalaki na sens ya aller. Ah, azokende vers Kingasani. Kingasani, ah. Bino bokende vers Zando. Totelemi na biso awa na troisième rue awa. Tozali na mpani. On se retrouver côté onene et puis ba pneu likolo. Asaute kosaute bordure kuna, atuti voiture kuna, ale asaute ebaluki, ale aye ti aye kotutanga awa. Donc awutaki nde boye azokita. Azokita boye, azokita nzeti Kingasani, azomata. Eloko nini, obstacle nini esalami mpo akóma ntina niveau? Roti moto esali ye boye, atuti camion wana, ale roti ebaloli, akomi ti kote oyo. Asali yango volontairement te? Ah, bon, toyebi te, eza accident. Soit kwiti pe te. Ah. Ndeko, bonjour. Bonjour papa. Tomoni accident esalami awa boye, yo olobi oyo eza na témoignage ya vrai, ezalaki ndenge nini? Bon, l'accident s'est déroulé juste devant, non, devant ma présence. Frère auti première rue, frère Jeep Infinity. Obenga frère? Bon, c'est un monsieur, frère. Un monsieur, monsieur auti. Nzaki frère en Christ. Non, non, c'est un frère. Na bon sens quoi. Auti première rue, azo mata vers 7e rue. Bon, on a tous constant on a sali sur place. Accident dans la volonté na été. Pour rôti bimi. Na barre de stabilisateur ebimi, esali ke abeti mutuka kuna na ngambu, eye ebetisi ye na bordure, eprojecte ye mutuka evolé. Donc quand je dis evolé, bapine likolo toi na se, eye ebeti ti awa, eye kosukisa course nango na DCC. Bandeko, ezalaki en panne. Esprit de mort. Non, bon, non, non. Esprit non, de la vie. Pardon, pardon. DCC, c'est une voiture. Des fois, ne bobenga ngo connotation na esprit de mort. Et ça par rapport Sikoyo lelo eza inverse, esprit de vie tout esprit de mort. Non, il n'y a pas l'esprit de vie. Oh, tout bato mutu basala yango na maboko. Eza ba engin. Bato basala yango na maboko. Okoka te liwa na DCC, tokufi mpe na malaria, ndeko. Vous comprenez? Tokondane bato ya DCC, to tokondane mpe ndeko wana te. Mutu moko tabi nga napusaka. Mutu moko tabima na ndako nalobaki akosala accident na nzela. Wana oza na raison, papa. Ouais. Et puis mutuka ne ya cher. Sikoyo ndenge oyo omoni yango, parce que oza témoin pena vivant, bato bazwi bacoup, bachoc? Il y avait qu'une seule personne, ye moko azalaki na kati. Azwi choc te? Azwi choc, bon, physiquement komona boye, alobi azwi choc te, mais ezala na bachoc ezalaka ya kobombana, après quelque temps ekoki kose manifester, mais il est vraiment intact, il n'a pas. Abimi calmement, oyo tozomona boye, abimi calmement. Sain et sauf. Ba eloko protégé ye eza ba airbag. Soki ba airbag ezalaki te, puis soki DCC to bofinga esprit de mort ezalaki te, mais banga anga kobima kuna na ngambo po aya atuti nde DCC, course ne suki na DCC 7. Donc, komona yango eza te nde tolobaka excès de vitesse ou quoi, eza nde roti lelongo. L'accident, mon frère, c'est pas l'excès de vitesse, c'est l'accident. Ekoyela yo, ekoyela ngai, ekoyela mutu nyonso. Mutu moko tabima na ntongo na ndako na bino naki oboma bato to naki obwalala mutuka na ngai. Ni na 207 na ye moto azwi choc te? Na DCC namoni ndeko ya chauffeur ya DCC nazoki na se, azoki na se, et puis bazalaki na ndeko mosusu andeko assiste ye, ye nde asaute mopanzi receveur. Donc eleki pene na misu na ngai, ye azwi eloko moko te. Bata moto, bata moto. Hein? Ndeko, naza bango te. Esprit de vie ekoboma. Yango nde. Okondane ete eloko ebukani eza oyo stabilisateur ebimi yango asala accident. 207 wana eza problème te. Accident oyo ebandi, awuti na ngambu na bande wana na ngambu, rotile air ebimi, ye kobima nde asaute séparateur wana, etombeki angulu. Nde aza asaute séparateur. Chauffeur ya jeep oyo nde asaute séparateur, mais ya faute mpe ya chauffeur te, mpo rotile nde ebimi, rotile air ebimi nde etombeki, ecréer accident wana. Donc eza involontaire? Oui, eza eloko moko. Eza mpe kwiti te oyo amelaki? Eza kwiti te, eloko te, eza kwiti te, eloko moko te. Nde baloba tokende contrôle technique. Soki contrôle technique yango mpena bacontrôlaka mpe ya solo wana, enge eza ndenge mosusu. Mais jeep eza na mikanda normal. Bacontrôle technique eza bacontrôle technique moko esalama na badistraction. Mais jeep emonana eza bon état, omemaka? Na bon état, et en plus bato basala jeep oyo na félicité bango, mpo eza na airbag partout. Eloko ebikisi ye, eza na airbag ntina toiture, ntina toiture eza na airbag. Donc c'est ça. Tuko chauffeur auti église na cité. Auti osambela. Auti osambela. Voiture okuna, voiture okuna oyo ya vert wana azalaki liboso na ye, ye azalaki nsima na ye. Alors acomprendre te, ntango ya gêne ye, abalusi ye nde asoti séparateur ti koto oyo aza na kuti te. Vraiment, gloire à Dieu, eloko sauve babiloko ya mike wana. Commentaire mingi eza te. Oyebaka makambo ya oyo ezalaki na vitesse makasi. Oyo mpe nde yago. Ndeko, bonjour. Bonjour. Ah, toza na commune nini? Ah, toza commune Limete. Tozomona accident, mutuka bapine na likolo, eleki ndenge nini? Te, ezalaki mutuka oyo jeep wana endo ya bande ya gauche, ezoya na vitesse ya makasi. Mutuka mpe oyo abia wana, omona liboso wana, ye mpe ayaki même milongo, même bande na ye, mais erisque mutuka wana tike le vitesse eleki, rotile na ye ase ebimi, amata, ase retrouve na bordure, tiaka ese retrouve ngambo wana. Awuti na ngambo oyo nde ase retrouve ti na ngambo? Ake se retrouve na ngambo wana. Ebomi bato? Te, moto akufi te, mais chauffeur bakei na hôpital kaka, mais aza na, tu vois, aza na vertige non. Mpo na yo, moni yango eza ni excès de vitesse? Eza excès de vitesse ya jeep. Ok, merci papa.